Bonjour Président. Savoir pourquoi vous avez organisé, pourquoi bon, au fait, le terme mouvement citoyen, ce n'est pas un nouveau terme. Mais le problème qui est là, il existe déjà tant d'autres des mouvements citoyens, n'est-ce pas? Mais la particularité est que être dans un mouvement citoyen n'est pas être dans un mouvement barbare, n'est pas être dans un mouvement d'insulte. Et nous, musulmans, aujourd'hui, nous avons longtemps vécu dans des situations, des misères aussi, pourrions-nous dire. Alors, nous nous sommes formés dans un mouvement ou dans un groupe appelé Mouvement Citoyen, qui est la dynamique des Congolais pour la paix, afin que les voix inaudibles des musulmans puissent être aussi entendues. Vulgariser la vie des musulmans, essayer un peu de pousser les musulmans à être par-ci par-là, ainsi que la vie des musulmans puisse être un peu une vie noble. Pas noble, mais une vie un peu comme tout le monde. C'est ainsi que nous avions appelé aujourd'hui tout le monde afin de pouvoir vivre la biso toyepona kobunda te mais bavoa bamusulman oyo yokanaka te emeka koyokana kopuse bamusulman bakota likambo yango na bosolo bakota likambo yango na koluka kotombola bavie ya bamusulman komeka kovalorize bamusulman basecteur nyonso bazali ete na mboka na biso tokosenga ete bavaler oyo eza bavaler ya nzambe vraiment ezala likolo ntango tozoba tozokamba nde bavaler ya nzambe boyoki bato mawa epuis ntango totie yango komona bavie ya bato nyonso kolanda ekozala malamu epuis mboka na biso ekozala mboka ekozala. Pourquoi quand tout le monde par rapport à la religion? Oui, tolobi ke na DCP ba religion nyonso eza na kati. Mais pourquoi eza ba musulman mingi? C'est parce que ezali mouvement citoyen ya ba musulman. Tokobomba te eza musulman mouvement citoyen ba musulman. Mais mouvement nande fongoli maboko na ba nyonso bazape na ba religion mususu. O amoni ke azani na ye na religion mususu alingi azo partager même idéologie, même idéal na biso akoya tokoyamba na maboko fongoma. Mais ezali mouvement o ezali fondé, formé par des musulmans et puis dirigé aussi par des musulmans. Proche à pouvoir opposition, pour te dire un mouvement citoyen est divisé. Proche à pouvoir te opposition. Mouvement citoyen au Babengi dynamique des Congolais pour la paix, DCP, nenge totelemi boy. Tozali ni na opposition ni na majorité. Biso tozali ba neutraliste et puis binenge tozali boye. Biso tozali comprenez ba valeur ya nzambe po ete batu ba bénéficier na bolamu o nzamba tiela bango na mabele. Nzambe oza Congolais, akotiela bolamu na ona Congo Brazzaville te, akotiela ona Gabon te, akotiela na mboka na yo. Duba Congolais ba intérêt na bango za na mboka na bango bazwa yango. Message de la diaspora to bato Libanda. Bato nyonso baza Libanda. Tozo senga o aza na France, o aza na Kenya, o aza wapi. Esika nyonso bozwami, botele mesa DCP na bamboko bozwami. Po ete Congolais sika nyonso azali musika me motolo na ye to mayele na ye to espoir na ye ezali na mboka na ye. DCP la kisite DCP la kisika ka Congolais oyo asa nini alamuki pona kotia nzambe likolo. La région islamique ya Tchango. Tosengi bino nyonso merci. Ndenge bosili kozwa ko disposer dans na bino pona okoma na esika oyo. Solo bokomi awa pamba te bokomi awa parce que besoin qui décision. Mamizilima boyete. Soki kokoma na biso awa esika oyo parce que tomilobeli eloko moko. To remercier lisusu bapaya. Boyebe eloko vous a déterminé à kosala. éviter. Ya solo boyeba yango. Il faut boyeba yango. Ya liboso ezali na ndenge ka kobani na se ya moyo wana. Moyo wana ke sala oyo eloko te. Ata soki matanga mbule bani to kovanda wana.
biso tozali koloa to kolongwa tokokita na bino esika wana ote nayoki elobele na bino wana c'est comme si biso nde tozobanga moi ete toteki bino bokauka te na biso na bino tokokita tokovanda na moi wana kasi tozela kaka numéro 1 il y a DCP numéro 1 il y a dynamique de Congolais pour la paix. Ce qui a côté, tokoye bisaye que ba musulman, ba lobi que yo vandi na pio, comme ça yo tie bango na moi, tokobi manaye na moi wana tokovande sika moko. Ba to nyonso bazali kolwa ba kolomba, na promettre bino inchallah. Inchallah. Comme ça biso na bino tokoyo to la moi wana. Boyete. Amoni sikoyo to kobi pense que ndenge moko. Les a pouvoir les a honneur nae. On fait sa maman présidente, il y a DCP pouvoir l'écolo. Ma maman, DCP eza ya biso, DCP eza ya bino, DCP eza ya ba musulman, DCP eza ya ba congolais, DCP eza ya ba tunyonso. Sauf kaka soko pusali pembeni, mais ne qui quoi expliquer au idéal à DCP. Mais le coup, là, tu as un souci à DCP. C'est pourquoi tu as dit de côté de la moyo. Takbir. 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 Soki Bomoni, le numéro 1, le représentant régional Yachango, Andimi, Atika, place hier à Vandi. Et ça, c'est un signal très fort. Et ça, symbolique. Mais on l'a makambo belé katikati na yango. Mes frères et sœurs en islam, bande ko na biso ya mangomba mususu. Le peuple congolais, DCP et ça, mouvement citoyen. Les alliés groupe de pression. Les alliés lobby, ils ont permettre d'attaquer, de plaider kaka cause. Cause noble, cause juste. N'importe ça y est au vent de Sikawan. Nakanisi, Naï Mouté Mebeti. Ceux qui n'ont pas compris ça ordre la sécurité dans le protocole, ballon la bango pe na pio. To base la nano mokoko maya président national. Kolobini. Bande kolobini. Ngana zo kamino bien te, nazo kamususu bazoloba. Kamususu bazoloba madame Mouté. Ah, bon, Bavanda. Quand il va faire si on honneur, on va Bavanda. Bavanda. Takbir. Takbir. Il y a solo à comprendre que l'islam est une religion en Zambie. L'islam est une religion à discipline. Il y a qui a mon solo, sauf qui vont faire son honneur, sauf qui vont faire sa importance. Na baï va mukamba bino na kati ya DCP. Mais le la bino va dire que les menacés à moi et que bango va faire la bio. À la kati de la bino la moni. Côté les bateaux yamba président à DCP. Toyamba arrivé. Il y a délégation nyonso ya président à DCP. Toyamba côté linae. Takbir. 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 Président ya DCP wana. Oya yebi ete amona kae. Oya zala posa kozwa photo zwa kae photo. Elombe isa ya kosala DCP. Mutu oyo eza mapesi makoki. Kosala asangisa ba musulman pona cause moko eza noble. Bandeko. Président ya DCP wana. Oyo eza na posa ko. Merci beaucoup pour l'accueil. Imam président Obi Ovan.
nakanisi kokoma na ye esika oyo tokobandama ye ebengamelaki biso awa kasi nalingi moke nameka koresume na lombangu maye nayebisi bino au préalable boyeba ke SCP oyo ya bino eza kaka mouvement citoyen po ya moske ezosuka kaka libanda ya moske moko ya mission ya DCP. C'est pourquoi tobengani na bino awa lelo po tomeka kosolola yango bameka koyebisa bino bomeka koyoka yango bomeka kozela nini oyo toyokisi islam oyo soni musulman azozwa courage ya kopiblie imam na ye na Facebook. Je pense que un modérateur ya journée ya lelo afongola milulu na biso ya lelo to banda yango simba na yango yenda kopesa biso programme ya lelo. Salam alaikum. De la culte. Deuxième point de l'hymne national. Troisième point, mot de circonstance par imam représentant régional de Tchangou. Quatrième point, mot de bourgmestre s'il est représenté ici, de Massina. Cinquième point, mot de gouverneur de la ville provinciale de Kinshasa, ici représenté. Mot de coordonnateur national de la DCP. Vous devez savoir, lorsque le coordonnateur national doit parler, il n'y a plus un mot. Mais par rapport à la pression de notre vision, on demandera à nos certains imams et certains représentants de parler en résumé dans les 4 langues nationales. Il y aura Kikongo, il y aura Swahili, il y aura Chiluba, et comme la langue nationale c'est le français, il y aura la personne qui va bien linguistique parler en français, et on va vous montrer nos cadres de la communauté, de notre structure qui est la DCP, et les comités nationaux et les coordinateurs provinciales, et nos imams qu'on va les représenter ici, qui se retrouvent à l'extrême gauche de notre map. Ainsi commencé, nous demanderons à notre imam chargeur de culte, s'il est ici, de venir faire le tour. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يرجع السلام، فحينا ربنا بسلام وأدخلنا جنة دار السلام. تباركت يا ذا الجلال والإكرام. زامبيو زالي كيميا سلايت ميلولو نبيسو أويو إليك نكيميا توبسي كيمبو لوكومو إباينايو بامباتيو نديو بونغينا لوكومو تيكايتي بانديلي بسوكا نبيسو إليك نابوكيميا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Merci, Imam Mimi. Unis par le sang, unis dans le fort pour l'indépendance de son enfant. Les aïeux pour nous, au pays pour nous, bien-aimés pour nous, peuplerons ton soleil, nous assurerons. 30 juin, au doux soleil, 30 juin, du 30 juin, jour sacré, sois le témoin, jour sacré de l'immortel, serment de liberté.
Merci beaucoup. Nous pouvons prendre la place. Ainsi, nous laisserons le mot de circonstance par imam représentant régional de Tchang. Nous demandons aussi un interprète. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله. Shukrani zote zinamstahiki Mwenyezi Mungu aliyotukutanisha hapa, na ninaziomba rehema na amani zimshukie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na sahaba zake. Tubandi na kukumisa Allah subhanahu wa ta'ala kono na molongo oazali maître ya temps pe maître ya circonstance sima ya kukumisa ye na ngolo apesi biso ya kokuta na awa pona to partager likambo ya motuya oyo tokutaneli na yango tosengi kimia na mawa ezala likolo ya suka ya bantoma ezali mosusu te kaka bolingo ya mutema na biso Sayyidina Muhammad na bato ya libota lisanto na ye. Nimesimama hapa mbele yenu enyi mabwana watukufu na mabibi waheshimiwa ambao mlioarifiwa katika hadhara hii. Na telemi awa liboso na bino na kati ya stade oyo po ete tomeka kosolola likambo ya mutuya. Nimesimamishwa hapa na mheshimiwa bwana ambaye aliyeadhimisha hadhara hii ya leo. Na telemi awa na lukumu oyo pesa melingai awa na moto ya lukumu oyo Sheikh Lukman apesi ngai maloba pe honneur ya kutelemisa ngai awa. Naye mheshimiwa Sheikh Lukmani Mugigumba. Na ye moto ya lukumu wana ndali Sheikh Lukman Mudiangumba ambaye ameniomba niwe msimamizi wake kwa kuwapokea na kuwakaribisha watu walioarifiwa na kutoa shukrani kwa shukuru. Na kalite na ngai ya imam representant regional ya Changu Imam Lukman Mudingumba apesi ngao Mudingumba hafidhahullah zambe abatela na ba imam nyoso oyo bazwami awa na ba eminence sheikh na ba personnalité nyoso islamique oyo bazwami awa to souhaiter bino la bienvenue, la bienvenue. Tunashukuru kufika kwenu. To remercier koya na bino. Tunafurahi na kushukuru kwa ajili ya kupata taarifa za kuitwa hapa, mkawa tayari kuja kuitika wito, hamkujali jua wala vumbi wala tabu za njiani. Ya solo to remercier bino très sincèrement na appel oyo pour répondre d'une manière solennelle. Botali ba embouteillage te, botali moite, pour aménager ba rendez-vous na bino, ba agenda na bino, misala na bino ya motu ya botiki pona koya ko répondre na invitation oyo tika ete nzambe asunga bino pe apambola moko na bino. Na mmeacha majumba yenu na kazi zenu na mmefanya shughuli zenu zote kwa ajili ya kuja kuitika huko. Botiki ba chambre na bino, ba palais na bino, ba voiture na bino, ba occupation na bino ona pour répondre na rendez-vous huyu. Na sisi kwa hakika hatuna ujira wa kuweza kuulipa wema huu yani mliotufanyia. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu karimu awalipe ujira mkubwa hapa duniani na ngai personnellement nazali na lifuta na kuliko futa bino te. Si ce n'est kaka kosenga na Nzambe yende afuta bino lifuta ya munene oyo bokobanda kubénéficier yango awa pena mukili oyo ya lobi. Kwani mlipaji mkubwa na mzuri ni yeye Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awalipe. Bamba te lifuta munene zali lifuta ya Nzambe ndena yango wana na tikibino umaboko manzambe. Sasa nataja mazumuni aliyofanya tukutane hapa. Sikawa awa na lingina roba d'une manière brève contenu ya likambo oyo ekutanisi biso awa. Mazumuni haswa ya hadhara hii ni furaha kubwa kabisa inaingia moyoni mwetu. Takbir. Takbir. Takbir.
esengo oyo tokotisani okati ya mitema na biso. Furaha yenyewe leo tunampokea ndugu yetu mheshimiwa Sheikh Lukumani Mudingumba mbele ya Waislamu wote. Lelo esengo nanga ezalidi nitoyambi Sheikh Lukumani Mudingumba na komite na ye national pe provincial oyo bazwami awa toyambi bango okati na biso. Donc ezali esengo munene. Tunampokea leo kwa kama vile president national wa DCP dynamique congolais pour la paix. Toyambie lelo awa en titre moko exceptionnel. Toyambie na comité nae en qualité de président national ya dynamique des Congolais pour la paix ou ezali mouvement citoyen ya revendication ya cause noble ya musulmani nyonso ya République démocratique du Congo. Yaani tafsiri yake umoja wa nguvu ya Wakongomani kwa sababu ya kutafuta amani nchi iwe Kenya. Tina ya DCP ni mikoloba bomoko bosangani ya bakongole oyo bazali koluka kimia kwamba te mboka na biso ezali na posa ya kimia. NB Waislamu walifanya mkutano mkubwa kwa kutafuta yani kwa kufuatana na magumu yanayoonekana katika Waislamu, yanaonekana ni magumu ya kuleta aibu mbele za watu. Yasolo moko ya barezo esali DCP botama ezali komona difficulté, xénophobie, l'injustice, l'exclusion. Il y a des musulmans qui ont des difficultés dans la communauté musulmane. Pour ça qui en commençant par l'imam Lukumani Mudingumba, dans le comité, pas réfléchir comment on va faire la musique pour que la situation soit à la ressuscité. Ndio ikaopekezea kuunda chama hiki dinamiki Congolais pour la paix. Ndio après débat, paix échange, bande pour la bisoana. Bamonaki que non, et ça qui est important pour créer une structure où elle a notariée, elle a reconnue dans l'État congolais pour que ça la lobbying mouvement y a soutenir l'intérêt des musulmans dans la République démocratique du Congo. Ndio wakafanya uchaguzi wa kuchagua yani president wa chama hicho ataendesha chama hicho na kupeleka mbele na kuwafurahisha Waislamu. Pe nde bande kuona bavanda ki bango moko basala ki maponamite me bapesa na ki confiance nde bapesa ki présidence tope bokambi ya yambo o maboko ya Imam Lukumani Mudingumba. Na kwa bahati njema amechaguliwa Sheikh Lukumani kuwa president national wa chama hicho. Na bonne chance ezali ya kuebisa bino ete Sheikh Lukumani Mudingumba nde akonamaki na bandeko na ye kozala president national. Takbir. Takbir. Na siku ya leo ndio siku ameiteua ya kuja kwa. Merci. Takbir. Takbir. Il n'y a pas un commentaire à faire parce qu'il y a une traduction en lingala. Merci beaucoup, Oustaz. C'est ainsi, s'il y a un mot du bourgmestre, et comme nous sommes dans la ville Provence de Kinshasa, l'honneur peut venir à un représentant, le mot du gouverneur de la ville Provence de Kinshasa, ici représenté. C'est vrai que je suis venu représenter les autorités de la ville. Mais il n'y a pas de commentaires à faire ou de mots ou de discours à prononcer à ce moment-ci parce que ce n'est qu'une sortie officielle. Et que les institutions, il y a de ceux-là qui se sont posés la question, il s'agit de quelle structure? Les questions de prendre contact avec vous et pouvoir chercher à pouvoir vous connaître. Et je crois qu'on s'est connus. On a rassemblé les éléments
faisant votre existence et on va faire rapport à qui les droits et je crois qu'à la prochaine occasion il y aura le moment à pouvoir prononcer des longs discours là-dessus. Je vous en remercie. J'espère que, parce qu'il s'agit de la dynamique des Congolais pour la paix, vraiment, on doit s'attacher au concept de paix. Paix là-bas, je voudrais que votre structure puisse réellement s'attacher à la paix pour l'épanouissement de notre grand pays et je vous en remercie. Merci beaucoup. Tapi. Merci beaucoup. C'est ainsi, nous aurons l'honneur à appeler sur ce podium le coordonnateur national du DCP qui va venir donner un mot. Cet mot va entrer dans les graines de chaque musulman qui se retrouve ici dans cette stade de Massine. Nous appelons le coordonnateur national, l'imam Cheikh Lokouman. Je vous salue tous d'une salutation particulière. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pour ceux-là qui ne partagent pas la même confession religieuse que nous, je leur dis tous bonjour ou shalom. Nakope Sabino, mbote ya Nzambe, mbote oyo etondi bolamu, mbote oyo etondi na maye mingi kati mwa yango, mbote oyo ezali kotia kimia na mitema ya bato. Nakosenga na Nzambe oyo azali mokokisi ya manso, Nzambe wana oyo apesi biso opportunité ya kokutana na esika eye azala na biso kobanda ya discours ete asukisa na biso mpe lokola na oyo nyonso tokoprononse ya azala mobateli mwa yango mpe azala oyo akokokisa maye nyonso tozali kokanisa po ete ezala lokulu to fierté ya Islam to ya bamusulman katikati ya mboka oyo République démocratique du Congo. Na nakopesa bino lisusu mbote ya Nzambe. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Bandeko bakambi ya religion islamique na bakalite na bino nyonso bozwami na yango. Nazali kobanda kosalue présence ya moto ya yambo ya mboka oyo Kisasa na kombo ya Monsieur André Kimbuta Yango, représentant de esika eye. Nazali kopesa mbote na mokonzi ya district oyo tozwami ya Changu na kombo ya Sheki Yatu. Nzambe abakisela ye mingi pe apesa ye makasi tokoka lisusu koprofite mingi na nsima na ye po ete tozali na posa ya maye mingi ye akobimisela biso. Nazali kopitalisa mbote na ngai na
na loboko ya mwasi esika bapomba ya lingomba batelemi to bazwami baimam na biso pote toma Muhammad imenza mbala likolo na ye asi atangisi biso alobi mboka na bino soki bomoni mboka wana baimam na bino ndenge na bango ya kovivre kali na se komima mboka wana mboka po ete islame efongwama mpe islame ezwa mapapu na yango na yango tokomeka moke kokota na oyo mpenza ezali bapréoccupation na biso bamusulman lelo oyo mboka oyo soki tofongoli constitution mboka na biso bokoyoka bakolobela biso ke mboka oyo Congo RDC ezali laïque. République démocratique du Congo na constitution nango to na ba texte nango c'est un pays laïque. Pays laïque elakisi mboka oyo religion moko te azali pomba. Mais ce qui totali na gestion na biso tokomona ete kaka na mboka na biso awa ngai na uti kokende na congé à Pâques au estalinga ta na likambo moko te ponga la musulman. Je n'ai rien à faire avec la Pâques. Au moment là ça comme na décembre congé Noël tokende Noël mais ata mukolo moko ka ya idi fitre na biso ce qui osala pas moto aza musulman te ce ko ka idi fitre ba kakiombo. Tu es dit mounene ya ba musulman respect ezali te mais toza na période laïque. Nde ba musulman tokanisa te na kofanda na kiti nde tofandi na kofanda na ndako nde tofandi nde tokochanger makambo esengeli na biso to se faire valoir esika oyo ba musulman bafandi na ndako esengeli ba musulman batelema lolenge nini esengeli ezala na resama na lolenge moko oyo elongo bani lelo oyo ndenge tofandi wana na koyebisa bandeko na nga nyonso ke na mboka na biso epekisi moto moko te akoma ambitieux ndenge boza wana oyo aza ambitieux azwa décision na motema na ye politique te oyo tokozwa yo tokomisa yo député na parti na biso non yo moko zwa position na yo to soki tali parti moko tokoki kooriente yo ozala na majorité présidentielle ozala na opposition so biso toyebi ke yo oza musulman biso DCP sani nde tofandi awa tokosangana po ete tosunga bandeko na biso babima bakoma badepute non pas badepute oyo soki lelo nakomi depute ngai napesi islam mokongo kasi depute oyo akozalaka lokola prophète Mohamad kina nzambe na likolo na ye prophète Mohamad azalaki moto akomi roi kasi azalaki kaka na bamusulman musulman alataka lolenga mbele ya kibro te musulman azaka lolendo te so omoni moto aza lolendo yebaka islam eza eza kosika na ye prophète Mohamad akomaki roi mamaleka ofana na bamusulman lolendo bamusulman zali na population nde yango tokoyebisa bino moment venu tokoyeba ndeni tokosala kasi tokosala ensemble tokoyekola eti ndenge nini tosala po ete tozala na déception te po moto mosusu aloba tomeka deja na etere esimba te ntango mosusu tomekaki yango me tomekaki yango osala lisungi ya nzambe me senge tomeka yango totia nzambe likolo epui biso totikala na se toloba nzambe gide biso ntango tokoloba alahuma ntango tozoba deja alahuma nzambe akotika biso te mais biso parfois tokanisaka lokola makambo nyonso lokola nga naza bapake lokola nga naza na mbongo na kosala na nga ekosalama toyeba mi ebele soki olobi naza musulman nalingi nazala parmi oyoka bazolobelo bino bamusulman surtout soki oza na diplôme ya théologie babino yo place na yo eza na mosquée c'est-à-dire musulman aza autorisé to intellectuel musulman aza autorisé kosala te bana na ye ezali na litomba te soki ete biso totuti tolo ete biso tozali likolo soki totuti tolo ke biso tokokisami osi loza na ngambo mosusu bazonyataka biso eza na litomba te tozali bapeuple ya nsima ndako te tozali bakongole lokola bakongole nyonso na bandeli koloba musulman azali kongole ya nsima ndako te kasi musulman azali kongole lokola kongole nyonso tokotala ete bato mosusu bapakolaka bamusulman
ndeko nanga mizima po bazongisa osima tande bapakolaka biso bozuba bamizima baza baterroriste wana ezali hymne oyo bandeko na biso bazwa po badiminie biso po bapesa biso nzela toleka te po tosangana boye te bamizima baza baterroriste totikela bango stade te soki basangani bakocreye bombe na kati ya stade boyebisa ngai banda makambo ebanda ya bitumba na mboka oyo bosi bomona leader moko ya rebelle congolais musulman azalaka bachrétien vrai ou faux Chico, takbir, takbir, Chico, bateau dans la rébellion, on a besoin de terroristes, vrai ou faux? On retourne dans la bastade, les musulmans aussi sont là. Dans le discours, je peux les appeler les discours somnifères. Dans le discours, et qu'on a les sabbats du poggi. Nenga Nazali, on a capable de resalamou. Nenga Nazali, on a capable de resalamou. Mais depuis, est-ce que tu fais ça? Depuis que maintenant on fait sa chance, il y a qualité là musulman, tout a qualité là musulman. Nenga nazozela, nenga tofandiwa, ba musulman ya Kisasa, ya Tchambu, ya Lukumba, ya Funa, ya Kasangulu, ya Goma, ya Beni, ya Bukavu, ba telema, lokola ba mbiseba loba ngana komeka nzoto. DCP a télé dans le bishop a moni ba musulman bongo accompagner bango to sensibiliser ba musulman to pona musulman wana to pona ndeko wana poete to koti sabatu ebele ba musulman wana baza na souci ya religion na bango dini islam tozali komona ba église na kopota lokwa na yebo na Kisasa. Mais biso ba musulman tozo ko botonga ata ba mosquée ne se font pas la biso ka na expatrié. Mais ba église wana baza otonga ba ngoboka ba fidèle na ba. C'est parce que justement balance qui biso ko. Ne sais pas d'aller na posa pongi wana continuer. Na kobosa na te ete koto la muka éveil ya solo ezalika ke éveil oyo to koyeba qu'on s'écartait dans la prescription et le prophète Mohammed qui n'a jamais été dans la carte à la ligne au prophète Atika la Gibiso. Il y a un peu de la ligne et c'est qu'elle est au Kangama. Quelle ligne à l'imam Nabiso? Comme il a combattu ceux qui ont allé à Gité. Par contre, à la Zamba, ceux qui ont allé à Mouto à Ibizamba. Pour contre à Zamba, à Tamouka Ibizamba, on a allé bouquet. Ils ont allé à paquet. Je confie dans le toit et des armes. Vous voyez, nous avons dans le zéro ou la malade. Alors, ils sont qui côté tel, Maniamo, Bagou, Maramatu, ça va aller. Bazala. Ne, Tokomeka, Kolanda, Kokundela, Islam, Kokundela, Bavalère, à musulman, quand on a la prescription, Imam Nabiso, Poma Nabiso, il y a religion, Baboyeba, Kola qui s'abisso, Togo, Bakomaka, pour encadrer Biso. Quand ils sont dans l'hôpital Kanisa, inventorier. Faire ton qu'on vivre dans un chico. Tu as vivre misère. Ma place vous êtes allé. Yo l'ignon va pas camion mouno. Tu vas bête au matin. Ma place vous êtes allé. Tu es allé intimidé par la sécurité par exemple. Yo sont sarani dans le salon ma vie. Moussou, ma diminué biso. Papa si nous sommes moyens pour t'en bien que pour aider, nous sommes à la scène, nous sommes à Congolais. Matondo sangu na ndinga bamfuma pesa mungu bampangi ya bola betu keme ka fiot bampangi ya bola bampangi yansi Kongo na mutindo beno mekutana awa kulanda nyonso president mekatu kutubila beno DCP ikele kivuka ya bakongole sambu na ngemba na kati ya Kongo. DCP ikele kivuka kesangisa bakongole nyonso kuzanga luswasono kati na yao ngevanda chrétien, ngevanda musulman, ngevanda à n'importe quelle religion. DCP ke binga beno nyonso beno kuisa bitu sangana na kati ya musulman école yao kila mfano vile kati ya bora Kongo beno kuisa bitu sangana betu vanda kivuka sambu na lutungu ya bora na betu Kongo na kutuka fête la histoire ya bora na betu besi mana veke banzenza soit ba colon le kabula betu kwantama
bombe kotsa beto mabanza yambi ya kuina pangi nange ya kusola be pangi nange parce que yake na province na mauvais parce que yake région mo na mauvais mais DCP be kuisa sambo na kufukisa beto nyonso beto vana ensemble beto tunga bwana na beto beto simana veke na kati ya Congo comme si libanda na nganda ya Congo na beto Congolais qui est le bien qui a le coup civique, c'est on appelle en français les valeurs humaines. Congolais qui a le coup la montre, moi c'est la valeur. Mais tout ça qui ça mon beaucoup la valeur ya Congolais. Mais tout pas la prise de conscience, mais tout sauve ma bande na beto. Mais tout pour qui monte kati na beto. Mais tout travailler, mais tout ça là, ça mon le coup ya bwana na beto. Mais tout zimana makanisi na nyonso yambi yake kabula beto. Beno sabande DCP kepinga beno nyonso ba Congolais beto ikele velo kula bayina kaka beno sabande sana kasa bola beto kena idolosha na beto kaka mabanza ya ndani mabanza na beto kile sambu mbasi na beto bata kisalu Congolais kuvanda na santé ya mbote Congolais kuvanda na hizo Congolais kuvanda na kisalu ya mbote kisalu boke futani salaire ya mbote parce que yome ta kusunga yandi santé la yandi vina yandi kuvanda normal sans cela Congolais beta kwenda kwa la veille bukabwani kele na mpuro veille na kula na ina president katutula betu awa beno za mbote ke ndangu bako le saka biso beto babu konsaka beto makasigele ke kana beto kele religion mo sive beto le la fonda kisia mo sive avant tout de nous savoir que beto kele tete ba Congolais uvanda musulman uvanda chrétien uvanda nani beto tunga tete amour ya na kati bantima na beto ya Congolais c'est qu'on appelle en français le patriotisme sans ozanga kima ina ba Congolais beta sala iloko beta sala kima ve dese kile samu na kupesa image ya mbote na insi na beto mpi na Congolais nyonso na nganda ya bola na beto beto mosi bata conscience mutu kusa beto ve kana beno kele ve na kati ya gestion ya bola yai musulman beno kanisa veke tabona na mutu ya kaka takwenda kunwana kuna sababu kusopesa leo likabo na beno beno fetu bana na kati enfin que tamu wa taula ba poste ya bola beno pe baka ba poste na kati ya gouvernement na beto bampangi ya Congo bampangi na beto ya DCP ba chrétien pe ya kati ya kivuka na beto beto simana diboko na diboko beto vanda kumosi sambu na kutongola bwana na beto beto bika ina nyonso lenda kukabisa beto car ya wikele faiblesse pe defet na beto ya kutuba ke mingi kansi ntango ke fwesi matondo mingi na musulu be pesa mono attention na beno nzambi pamola beno merci Takbir. Salam alaikum. Salam alaikum. Takbir. Takbir. Njimani c'est président Moufoumé Kwakula Meyano Assad. N'est-ce pas? Kabalaï, Boupole, de Sommet, pour Bobo. Pindiou, mon parlement, pour dire 500 parlementaires, tout le monde musulman à vous, pas moins que au parlement. Tout le monde est, tout le monde est musulman à vous, pas moins que pour malouon soit dit tout. Chena ne mei ya bunya kwa kula kwa lima ene mutu yonso e mwabeu mulonde chidi president mwakula mutu yonso di mwabeu mumanye lingala mu comprendre chena bwalu cha DCP chin ditalala bubombo mwe DCP c'est-à-dire qui parti politique eto mouvement citoyen wapingala pour défendre Malouonso a dit à l'islam. Pour intérêt, pour banque fonce, pour Congo, pour Munga. Assalamu alaikum. On a reçu qui ça? Azaraki chef d'identité Nakasai, représentant des musulmans Nakasai, a sali plus de 45 ans la vie à propager l'islam. Et on a imam Chabour Hussein. Azali, tu connais Takbir.
Basusu Lokola, Imam Hamza. Imam Saleh Azalaki, représentant du centre islamique Lukunga 3, Azali promoteur et école Nabandal, Azali intellectuel musulman, Atangi théologie, et Atangi sciences modernes. Azali membre de la Bisso Awa, Nakati ya DCP, Nenge Tolobaki na Bino DCP, Azali mouvement Oyo, Azali Kopesa ba imam Valer. Oyo nyonso akokitisa ba imam, Nzambe akitisa ye. Oyo nyonso akotombola ba imam, Nzambe pe atombola ye. Nzambe atombola DCP po ye kotombola ba imam ya Congo démocratique. Tosengi na imam Ovanda. Imam Muhammad Kinkela. Yewana bomoni azali imam na Makala. Baoba kitaka na Makala, bayebi imam Pele. Nanga rendi Pele. Pele bito sika de koketa bale, de ba pese komba roi Pele. Le imam na biso oyo azye ko représenter ba musulman. Takbir. Imam Mustafa Bombela. Azali imam ya mosquée ya Funda. Et pas la bisoa. La Kimbantek. Azali imam munene, imam ingénieur. Asala kenesne makambo kulande makambo nae. Donc il faut le voir dans makambo kulande pour consulter imam wala. C'est une grande personnalité islamique. Ah, on a chambre de cinq Nzambe abate la église. Takbir. Imam Imran Madi. Machallah, dans le tout jeune imam, il y a mon père qui mosquée na biso na chambre de cinq Nzambe apambola emi ya pesa yake makasi. Avec la biso na DCP. Donc vous allez faire avoir quelques personnalités avant aussi le Sénat imam. Vous allez dans des conabiso ingénieur Rachidi Bayolana. Auti ko s'excuser accueillir oyo atonga kaba mosquée la plupart ya CPD. Amona qui est tout à l'heure auti ko kenda. Imam Moussa Kanda. Yohana Bomoli, ce sont des jeunes imams. Oyo Bazen na biso Nzambe abatelae, vers na biso na kati ya DCP. Imam Benjamin Malembe. Yohana Bomoli, Nzambe abatelae. Takbir. Imam Hamza Lupemba Ndona. Takbir. Takbir. Imam Youssouf Gobe. Takbir. Imam Mungubi Isa. Takbir. Wana bino moko bozomo na sa commentaire ba jeune imam. Imam Juma Lutika. Doyen. Takbir. Imam Ali Mandiangu. Takbir. Imam Juma Akwasambu Kiese. Ce sont des jeunes imams. Imam Mustafa Moussoungi. Toujours des jeunes imams. Babogar, Taylor Vandam. Takbir. Imam Issa Yahya Ekezo. Masha'Allah. Takbir. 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 Imam Issa. Tabino ke DCP ezali ya ba Congolais nyonso. Ndeko jena mwasi na ye bazali ba coïncité te koya ko intégrer mouvement oyo et ko libérer Congo pe ko pe sa valeur religieuse na ba institution na biso. Département Misato. Pour le bon la mouvement makasi et sengeli bon ça ba œuvre philanthropique. Monié wana azali motoyo asale l'islam mingi na République démocratique du Congo azalaki pe imam quelques fois à Wanachangu. C'est un imam calme, très sérieux. Takbir. Mais kasi tozali aussi na assistant futur chef des travaux chef Rachidi oyo azali na biso toujours la comité national. Takbir. Jeune imam, jeune cadre, Bogar de Awad. Maintenant, il est à Balité. Non, si quand on a dit le comité provincial, Oyo, Tokobenga, Yemoko, Kimbuta Nabiso ya province, l'inspecteur, Al-Haj Cheikh Abed Bissumbu. Takbir. Takbir.
koleka bato basala mayele papa azali mayele mingi azali inspecteur na ministère ya transport makambo etali bavignette bapermis de conduire soko olingi ozwa yango na facilité kaka obengi ye président na biso provincial un cadre musulman l'imam représentant régional adjoint à la région islamique ya Lukunga, un homme très sérieux, très valable mais ye abala bote na ye misute ada désormais abatu mwasi na ya uti pe bobota takbir sika ye moko akoprésenter comité na ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tokokende na Lubangu mpenza na toko représenter secrétaire provincial ya ville province ya Kinshasa chez Youssouf Kasongo ye kumoni atelemiwana nde azali secrétaire provincial ya ville province ya Kinshasa mwana ya Changu watoto wakato kia bana bali na note la salemi et commission. Alors ya vibale ezali leko oyo alandi kombo na ye Ousmane Keko Bangu ye azali chargé ya communication ya province ya Kinshasa azali professeur na école islamique oyo ezali awa kote ya Mokali azali marié pe sima na ye tozali na Cheikh Saleh Sudi Kichinja ye azali moko parmi ba imam provincial ya DCP pe membre philanthropique na kati ya province na biso ya Kinshasa. Tozali na Bwana Bushiri Mukoko ye azali membre philanthropique na kati ya DCP du province ya Kinshasa. Tozali na Cheikh Isa oyo azali président communal ya Matete. Parce que tozali ya kotia ba président communal. Ye azali président communal ya DCP na Matete. Na Boka Mate, komona imam toko représenter deux fois ya Makala, azali en même temps président communal na commune ya Makala. Donc, awa soko tosili cette cérémonie oyo mikolo ezali koya tokozonga lisusu na Changu mpona koimplanter ba président communaux na ba président ya ba mosquée nyonso ya Changu inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kosala lisumu soki na présenté quelques membres malgré na comité national bazali te to na comité provincial bazali te mais kasi bazali ba membre très influent na katikati ya DCP na département na biso oyo etali communication et presse tozali na Moustapha Malembe ingénieur Moustapha Yowana Bomonier takbir azali jeune mais abala déjà bota misute sika ndenge tolobi ete mboka nde ezokamba biso tozali pe na ligue ya bamama parce que mboka etambolaka te sa bamama boye te otumboli bamama otumboli Congo otumboli pe islam otumboli bamama bamama pe bozali représenté tolobi awa président provincial ayebisi biso bakomité na biso ezali en construction mais tokobenga mama présidente azali Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nakombo na nga Maïmouna Mouladi, président ya ba femme, président ya Ligue des femmes musulmanes. Takbir. Takbir. Bomoni récite ya DCP zali ba maman de Ligue ya femme, bomoni wana mama uti ko se présenter. Tozali pe na ba mama oyo bazali na protocole ebele ba isetu banani bazali ebele na ba membre mosusu oyo bazali sympathisant maintenant ba koti na kati ya ba structure te tokobanda awa professeur Ngereza omoni oyo azali professeur mutu ya mayele alobi na chilumba mais soki alobi na français ekosenga traducteur parce que français na eleki makasi tozali lisusu maître
Pour vous dire que DCP est complet, celui-ci au total ici, c'est un avocat juriste. Nabaro ya Matete. Baro de Matete. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bon, ndenge mauti ko bisabino naza musulman pratiquant. Naza juriste, je suis avocat au barreau de Matadi. Pour ça, quand vous continuez pour œuvrer pour l'islam en République démocratique du Congo. Vraiment, je remercie Dinomi et Naoué. Alors, vous allez faire un intellectuel, Moussoussou, futur avocat, Kalatena, Baro Yabandu, modérateur Nabino, Ndeko Ibrahim Julien, Oyo Mohamed, Adali, modérateur, Père Adali, membre de la Katia DCP, Adali, membre de la Bino Nyoso. Pour dire que vous s'appropriez mouvement Oyo. Philosophie nango bosi boyoki yango. Ana swada totika to bomba na basoni. Ba imamu na biso oyo bazali manipulé ya kosala ba sitine ya kobima na balabala ya kofingana sanke baluka terrain d'attente to sengi na bango pe batika. Toye comme troisième voie ya koyebisa bino ete tolingana. Ba chrétien baza bandeko na biso. Bakimangiste bandeko na biso bato ya réveil baza bandeko na biso to vendre biso nyonso esika moko pona to bikisa mboka na biso ba musulman na ba musulman prochainement na ba mosquée bokoyoka bokomoda ba action belé d'envergure oya koya kolobela yo DCP mabe loba na ete tosi toyokaki tosi to s'approprier DCP ba oyo bazali na posa ya adhésion oyo ba s'intéresser na yango ba lingi ba yamba ba fiche na biso inshallah après manifestation awa mais kasi biso serment na biso ezalaka al-Qur'an ozala chrétien ozala musulman otiaka kanzambe liboso parce que toko rendre ba compte oyo ndeza mukuse na kati ya ebele oyo éminence l'imam président Cheikh Lukman azalaki na posa ya koloba to résumé yango de te remercier bino na kombo ya président national na kombo ya comité national na kombo ya ba imam na biso na kombo ya Shekiato Saadala imam représentant régional ya Tchangu te remercier bino tika ete nzambe asunga l'islam na ba musulman na kati ya mboka oyo Congo tika ete nzambe andima badua ya ba musulman na kati ya mboka oyo tika ete nzambe asala DCP ezala porte étendard ya kosunga l'islam na ba musulman tika ete nzambe na mawana yo moyo oyo tieli biso na mokolo ya lelo ezala baraka mpo na biso nzambe na baraka ya ntoma wa yo Muhammad na baraka ya sanza ya Shaaban na baraka ya mokolo oyo mwa lelo nzambe opambola musulman na musulmane nyonso oyo atikaki ba occupation na ye nzambe obenir ba autorité na biso obéir représentant ya gouverneur oyo ayaki korepresente ye obéir bamama mpe bilenge oyo bavandi na katikati ya moi nzambe yo moko orécompense bango nzambe opesa makasi mpe leadership na président na biso nzambe baye oyo bakobundisa ye nzambe yo moko sokipe na bango baye oyo bakosunga ye nzambe yo moko sunga ye nzambe sala ete baye banso de près et de loin oyo bazali kosunga mouvement oyo DCP nzambe yo mpe sunga bango baye oyo bazali kokombattre yango nzambe ava bakombattre yango oyo nzambe yo moko sokipe na bango nzambe tosalaki mouvement oyo na objectif kaka ya kopesa yo lokumu ya kosala bana ya Congo balingana bamusulman na bakretien bavanda esika moko bayokela na mawa bamusulman mpe bazwa pare ya gato oyo ebengami Congo démocratique bana na biso bazali na bauniversité baleka malamu na université na bango baoyo mpe bazali na baécole primaire secondaire nzambe osunga bango nzambe sanzi ya ramagoni yango ezali kokoma nzambe opesa biso riski ya biso kokanga kareme oyo nzambe longola na biso bamusulman ya Congo kibobola nzambe kareme ezali ya yo nzambe bato bafungolisa biso kareme te nzambe pesa biso DCP makoki tozali na projet nzambe ya koleisa bamoske nyonso tokosokipe na baimamu na biso me nzambe yo nde ozali alrazak yo nde opesaka riski pesa biso riski pesa président makoki pesa comité national la provincial makoki ya kosunga baimamu na biso nzambe pambola baimamu na biso
biso nyonso bazali awa na bao mpe bazali awa te nzambe bazali komona na bato pamba soka nde bango nde batie ya profete na biso Muhammad nzambe opesa bango makasi opesa bango sabre opesa bango bomoi molai opesa bango bandimi oyo bakoyokisa bango soni te bandimi oyo bakosombela bango mituka oyo bakosombela bango bazambala oyo bakobanda kobalela bango oyo bakobanda kozwa bana na bango washari oyo bakobanda kosokipe na babesoin na bango mpe soki bakufi baveuve na bango na baorphelin na bango nzambe bazala prise en charge na yo moko mpe na bato nzambe esala ete bamusulma bazala na discours moko langage ya bokabani nzambe ti yango mosika na biso ya koloba oyo azali boye oyo azali boye nzambe ezali na ntina te solo rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin matondo mingi nakanisi na moya dua oyo cher auti kosala toyi tosala clôture pour que toki kotelema po tosala l'hymne national. Vous Congolais, unis par le sang, unis dans le corps pour l'indépendance. Dressons nos fronts, longtemps groupés, et pour de bon, prenons le plus d'éléments, dans la paix au peuple ardent. Car de la paix, nous bâtimons un pays plus beau qu'avant, dans la paix citoyenne. Congo, don béni, Congo, des aïeux, Congo, au pays, Congo, bien-aimé, Congo, nous peuplerons ton soleil, nous assurerons la 30 juin, au doux soleil, 30 juin, du 30 juin, jour sacré soit le témoin, jour sacré de liberté, serment de liberté, que nous léguons à notre postérité pour toujours. Quantos amor para Mustafa? Não para o já pensa mais. O ataque. Pesa.